Levanto contigo nome de Jesus, o Salvador. Mestre miraculoso, se deseja esperança do
Nous approchons de notre Dieu, c'est les jours que nous parlons avec notre Seigneur, c'est les jours que nous apportons tout ce que nous avons, les fardeaux, vers lui, le Dieu. Surtout, il est le Dieu qui nous donne la joie. Et on Deus que dá alegria. Azanzambe oya pesa kesemo. Talatina, mukolalelo susu tokusa liboso. Kuna koloba ya solo ezali ozanzambo za malamu. Alléluia. Soki tozali kolanda kantike tomona ke tozali koyemba ke kombo oyo ezali malamu, kombo oyo epesaka victoire, kombo oyo eza kitoko, eza kombo oyo biso tozali koluka. Alléluia. Aza nzambe oyo aza malamu. Gloire et louange ekozonga ntango nyonso epai na nzambe wana po ete aza oyo aza malamu. Alléluia. Merci Jésus. Merci pour la bolingo na yo. Merci po ete azali nzambe, nzambe ya baye nyonso oyo bapusanaka liboso na ye, ya baye nyonso oyo babengaka ye mokonzi, ya baye nyonso oyo balingaka nzambe, baoyo nyonso bapusanaka epai na ye. Haleluya. Bamona esemo ya nzambe, bamona esemo ya mokonzi. Haleluya. Oyo baza na line na kanza bazwi deja teme na biso ke esemo ya nzambe yango ezalaka makasi na biso. La joie du Seigneur est notre force. Alegria do Senhor é a nossa força. Alegria do Senhor é a minha força. Alegria no Senhor é a tua força. Aleluia. Nani akoka na yo nzambe. Tango tozalaka kolemba yo nde opesaka biso makasi. Aleluia. Dans sa fête, espérance, nous Alléluia. Dans sa fête, espérance, nous
oza nzambe yawe esengo oyo ya basantu oyo ozali na kombo eza likolo ya bakombo nyonso tokokanisa na nani elonga na biso yawe tokoloba epai na yo merci nzambe oyo opesaka makasi haleluya oza nzambe yawe soki totomboli yo te tokotombola nani yawe soki tolobi merci epai na ye te ndeko na ngai tokoloba su merci epai ya nani ye nde aza elonga ya mitema na biso elikya ya baye nyonso oyo bapusanaka epai na ye haleluya na mokolo susu eza especiale ya yo na ngai nzambe aye po ete akomunike biso esengo na ye nzambe aye po ete akomunike biso haleluya esengo na ye kati na mitema na biso mosusu aza te ye azali kokontinue koloba vandisa elike epai na ye azali kokontinue koloba fin de lui haleluya haleluya fais de lui ton délice. Le Seigneur te donnera ce que ton cœur voudra. La présence de Dieu porte la joie, porte les encouragements. Alléluia. Azanzambe azamalamu. Azanzambe oyo aza esengo. Elika ya baye nyonso oyo batonga ebombamelo na bango epai na ye. Alléluia. Le manayo nzambe nanga na bele manayo nzambe nanga na epai na ye aza nzambe oyo aza na bomoi nzambe oyo alingi okontinue kopusana koganga epai na ye azali nzambe oyo asalaka haleluya place ozali tozali kotombola mingongo na biso kotanga babienfe ya bolamu ya nzambe wana nzambe oyo apesaka nzambe oyo apesaka esengo
nzambo ya kozalaka pa koumelaka libela na libela. Alléluia, tosambeli na kombo na Yesu Masiya. Yahweh, soki tobeleli yo te tokobela nzambe nini? Yahweh, yo oyo salaka bolamu na vi na biso. Yo oyo meme soki mawa ekoti na mitema na biso, oza nzambe oyo encourageaka biso. Yahweh, tala ntina Yahweh, butu na mo Yahweh tobelelaka yo. Soki moma oyo Yahweh topusani kati na esika oyo, ezali mpona kobelela présence na yo, eza mpona kobelela yo nzambe oyo ozalaka malamu. Yahweh, yaka na bomoi na biso kolo toza na posa na yo. Moma oyo Yahweh toza na posa na yo nzambe oyo osalaka miracle, nzambe oyo changeaka nyonso ya biso. Oza nzambe malamu na biso, oza nzambe esengo na biso na nguya, oza nzambe esengo na biso na nkembo, oza nzambe Yahweh oyo kosala kodela ya makanisi na biso nkolo. Même si l'éternel Dieu et moment Yahweh tozalaka na souci, mais toyebi ke tosimbamaka epai na oyo esika tovanzaka elikya ezalaka nde epai na yo nzambe. Yahweh, tala ntina moma onkolo tozali kopusana mpona kobelela yo nzambe. Mosusu ya tokoki kobelela aza te, mosusu tokoki kobelama Yahweh aza te soki epai na yo te mokonzi oyo osalaka miracle, oyo bato mosusu ya basalaka te, oyo changeaka mawa na biso ya okomisaka yango esengo. Nzambe ozali capable ya kochange mai na festin. Oza le même Dieu oyo visitaka bavi na biso. Oza le même Dieu oyo salaka bolamu na bomoi na biso. Oza le même Dieu ya biso to continue ko témoigner po toza nzambo za malamu. Yahweh na belela nani? Yahweh meme tango makolo na biso ezindaka tobelelaka yo. Tango makolo na biso Yahweh ezindaka, Yahweh tosengaka epai na yo. Tango tozalaka na mawa Yahweh tobelelaka yo. Nzambo za malamu esengo ya mitema na biso, nzambo oyo bomolaka te Yahweh. Alléluia, oza nzambe. Yahweh meme tango toza na désert, Yahweh yo zali oyo olakisaka bolingo na yo. Même si moment na Yahweh tozali kotraverse na baplace l'éternel di ya ndenge na ndenge, oyo Yahweh esalaka te mosu bomoi na biso pasi. Tansu tozali kotraverse Yahweh basituation incroyable, me nkolo yo kozalaka nzambe ntango nyonso. Yahweh tobelela nani? Meme soki nzoto elemi Yahweh tobelelaka yo. Alléluia. Soko nalembine wanande liwa yo kokambana unambo kayo abelela na yo na belema na yo na belema na yo na belema na yo Yahweh na belema na yo na
esika oyo espoir esilaka yo, esika olukaka nzambe na yo, esika oyo makasi esili yo, luka nzambe wana, belela nzambe. Alléluia. Ozali koloba liloba moko epai ya nzambe oyo apesaka solution. Alléluia. Oyo atikaka bayeya ye na mawa te, oyo ayaka mpona kosekuri bayeba ye. Aza nzambe ya malamu na biso. Alléluia. Yawe soki tobeleli yo te, Yawe soki tokangi epai na yo te, Yawe soki tosimbi elamba na yo te lokola mwasi oyo azalaki na makila, Yawe tokosimba elamba nani? Soki tobengi yo te na existence ya vie na biso, Yawe tokobenga nani? Alléluia. Yawe oza nzambe oyo mabota nyonso ya mokili ebengaka, oyo mabota nyonso ya mokili Yawe ebelelaka. Yawe oza nzambe esengo ya basantu nyonso nkolo oyo bavandisa elika na bango epai na yo, oyo balobaka yo ozali nzambe na bango. Yawe oyo bazalaka na reconnaissance ke yo otika bango te. Alléluia. Nani oyo ayaki epai no Yawe oyo otikaki? Yawe nani oyo afukamaka tiaka mabolongo na ye na koluka yo? Nani Yawe oyo ajenaki alukaki yo nzambe na solo yo mimonisaki te? Yabaye nyonso baluka yo, yo zala nzambe ya solution ya bavi na bango. Yawe yo tika bango ata moke te. Yawe oyo bavandisaka kondima, Yawe oyo tobenga lelo le père de la foi. Yawe Abraham avandisaki kondima epai na yo. Baye nyonso nkolo Yawe oyo babelelaka yo bazalaka na posa na yo nkolo. Yawe yo mimonisa epai na bango. Yawe yo sala. À combien plus fort l'Éternel Dieu, nous aussi. Nous continuerons, Seigneur, à chercher ta face jour et nuit. Nous continuerons, l'Éternel Dieu, à compter sur toi. Même s'il y a la pluie, même s'il y a la neige, même s'il y a le soleil. Seigneur, nous continuerons à chercher ta face. Car tu es le Dieu qui se montre devant ceux qui te cherchent. Tu t'approches, l'Éternel Dieu, auprès d'eux. C'est le Seigneur qui fait le miracle de notre vie. Même si tu peux nous utiliser comme des instruments, mais sans toi, l'Éternel Dieu, nous ne pouvons rien faire. Il n'y a que toi, Seigneur, qui opère, qui continuera à opérer dans notre vie. Tu continueras, Seigneur, à opérer dans notre existence. Il y a tant que les hommes que tu avais appelés, choisis, Seigneur, nous continuerons, l'Éternel Dieu, à nous confier à toi. Même si nous sommes faibles, même si, l'Éternel Dieu, nous sommes accablés avec des problèmes. Alléluia. Aux ensembles. Yawe nani epana toko iko pusana. Alléluia. Lisekwa oya bomo na biso yawe zakandeyo. Alléluia. Oh
nzambe na bomoi baoyo nyonso ya bavandisa elike epai na yawe bazali kopusa epai na yo yawe baoyo nyonso bavandisa elike epai na yo ya bazali kopusa epai na yo nzambe nzambe oza malamu nzambe oza esengo alleluya nani oyo akokai kovanda na mitema na biso apesa biso makasi yawe makasi na biso euta kobele epai na yo nzambe nzambe osaki likolo na se nzambe oyo obombaka biso yawe na loboko no na nguya na loboko no na nkembo esengo ya baye nyonso yawe oyo basimbama epai na yo yawe yo nde ozalaka nzambe na bango yo nde okosimbaka bango yo nde okotambusaka bango haleluya yawe batela eglize na biso yawe toza na nzambe mosusu te oyo akoki kobatela eglize nzambe mosusu aza te yawe oyo akoki kobatela eglize quel que soit bitumba yawe yo
ozali oyo olongaka kati na bomoi na biso. Yo nde moto olongaka bitumba ya eglize. Yawe sika oyo bato bakoki kolonga te. Alleluya. Tokoka lisona nani? Esengo ya mitema na biso Yawe ezalaka nde yo. Nzambe oyo olimbisaka masumu na biso Yawe eza yo. Alleluya. Oya limbisa masumu na biso eza yo. Oya petolaka biso Yawe na makila eza yo. Oya veyaka mpona eglize Yawe eza yo. Yawe soki yo sali te, soki yo sali te mpona vie ya eglize, Yawe nzambe mosusu akokosala Yawe akozala te. Yawe soki yo sali te mpona vie ya eglize, ya mosusu akosala kozala te. Haleluya. Ozalaka nde likia na biso Nzambe oyo otambusaka eglize, Nzambe oyo nyonso esalamaka mpona ntina gloire na yo. Oza Nzambe oza malamu, oza Nzambe oyo oza esengo. Haleluya. Il y a un projet, il y a l'église na biso na maboko na yo. Oyo nyonso Yawe ezali qualifié pour l'église de l'éternel Dieu. Yawe totiki na maboko na yo. Ya biso batu tokoki koloba kasi ozali Nzambe oyo lobaka moto na suka. Yawe oyo tozali ko préparer ya ba baptême, ya ba consacration ba diacre. Yawe yoza mokonzi yo oyo operaka. Haleluya. Oza Nzambe nkolo. Haleluya. Oza Nzambe Yawe. Batela saison oya tozali ko traverser. Yawe totiaki liga na biso epai na yo. Tolobaki Nzambe na biso akobatela biso. Yawe ti lelo ozali kobatela biso. Ozali kobomba eglize na yo. Yawe likolo ya pandémie, Yawe tokomi na face ya ba vaccin. Yo nde Nzambe oyebi oyo moko na moko banano bakozwa ba vaccin. Yawe yo veye na chaque dose Yawe kokota na nzoto ya bana na yo. Yawe veye. Yo oyo bundelaka biso bitumba tomonaka te. Oza Nzambe. Haleluya. Nzambe esika tovandisaka elikia. Nzambe oyo esika tovandisaka espoir na biso. Oza Nzambe Yawe. Yawe veye. Yawe veye. Wana mwana nyonso ya eglize nkolo.
Oyo Yahweh yo pesa ki promesse ko batela. Oyo pesa ki promesse ko bomba. Yahweh batela. Toza na mokili Yahweh yo lobaki toza ya mokili te. Yahweh yo lobaki même bakotila biso ba poison. Mais Yahweh kotendre biso te. Alléluia. Yahweh batela biso. Alléluia. Ozali nzambe oyo prometaka esengo kati na bana na yo. Yahweh batela biso. Zala nzambe na biso Yahweh. Esika omwana moko na moko akokota. Yahweh zala nzambe. Zala nzambe Yahweh. Zala nyonso kolo kati na bomoi na biso. Na ba o bazui déjà ba vaccin Yahweh yo batela. Na ba o na bazui te bakozwa Yahweh batela. Que ta main puissante, Seigneur, continue à agir. Yahweh tozali ko vanda na se ba promesse na yo. Oza mwana moto te pokosa. Oyo lobaka Yahweh kokisaka yango. Alléluia. Yahweh. Monde ezali kozela ba promesse ya ba jour meilleur. Ka célèbre ce ba jour meilleur ezabeli na maboko na yo nzambe. Mbula moko te Yahweh beta o esila te. Même ya Noé umelaka Yahweh esilaka. Yahweh tu na maboko na yo. Alléluia. Batela Yahweh, batela ba semaine na biso. Batela week-end na biso, batela ba préparation la culte na biso, kolo batela moko na moko. Esika bana no bazali, ba bazana misala, Yahweh batela, ba o baza malade, Yahweh pesa guérison. Nzambo bon malagate. Elonga oya mitema na biso Yahweh. Simba biso Yahweh na loboko no na nguya. Bomba biso Yahweh na se ya trône na yo. Elonga malamu Yahweh zande yo. Nzambe na biso atango nyonso. Yahweh lokumu nkemura masanjo liso yeto zongi site pa ino. Eko zonga liso pa ina nani. Combien ya biso Yahweh bavandi na mbete hôpital yeto zali ko abandonné na maboko na yo. Combien ya biso Yahweh bazali kolela bazana pasi Yahweh tozali ko abandonné na maboko na yo. Yahweh lobaki to cha confiance epai na yo, ya tozali ko continuer ko cha confiance epai na yo. Combien bandeko na biso Yahweh bazali éprouver Yahweh bazana posa consolation kolo tozali ko abandonner bele na maboko na yo. Alléluia. Pour toza nzambo za malamu. Pour toza nzambe ozali se on a biso Yahweh.
Alléluia. Okumba manayon kolo. Alléluia. Bandeke bako yebilayo. Bandeke bako kumisaya. Poete yonde sala kibango. Nayango bako ye melayo. Maipe kuku isayo. Misipe koku misaya. Poete yone osala kibango. Nayango bako ye meleyo. Naipe sikala yembelayo. Poete yone osala kinga. Otinelaki naimobikisi. Akufelaki ngaikulusu. Bona bolingo na yo. Naipe sikala yembe na yo. Poete yonde osala kinga. Otinelaki naimobikisi. Akufelaki ngaikulusu. Ona bolingo na yo. Alléluia. Amen. Amen, amen. Azanzamba za malamu. Ayaki akufa ki pona biso. Pour l'exhortation na biso ya lelo. Toza na livre ya Néhémie 8 et 10. Bako baza na ligne na Facebook na kanisa bazui déjà. Bako baza na WhatsApp. Tozotanga na Néhémie 8 10. Thème na biso ezali la joie du Seigneur fait la différence. Et c'est moi ensemble la mitema na biso esalaka différent. Alegria do Senhor faz a diferença. Quando uma pessoa está com alegria, esta alegria vem do Senhor. É a diferença, da diferença. Quand cette joie ou la joie vient de Dieu, toujours c'est une joie différente. Néhémie 8 et 10. Nous allons commencer par 9, 8, 9, comme ça peut nous donner un peu l'essence jusqu'à 10. Néhémie, le gouverneur, Esdras, le sacrificateur, et les scribes, et les lévites qui enseignaient le peuple, diront à tout le peuple, ce jour est consacré à l'Éternel votre Dieu. Ne soyez pas dans la désolation et dans les larmes, car tout le peuple pleurait en entendant les paroles de la loi. Et leur dire,
allaient manger les viandes grasses. Ils buvaient ce qui est doux. Ils envoyaient des portions à ceux qui n'ont rien de préparé, car ce jour est consacré à notre Seigneur. Ne vous affligez pas, car la joie de l'Éternel sera votre force. Amen. Amen. C'est la bonne parole que Néhémie et Esdras, ils avaient amenée vers le peuple. Pour les encourager, pour leur dire que nous vivons la joie. Tovandaka na esemo, mais esemo lelo ezali esemo ya Nzambe. Babi ke bolela te. Pour lelo ekozala mokolo moko différent. Bon lia bomela, po esemo ozala ngo lelo ezasu ya kolela te mais ezali esemo uti pa ya Nzambe. Amen. Tozali komona ba promesse oyo Nzambe azali kopesa biso chaque fois. On Nzambe azali kokokisa na bomoi na biso. Parfois tozala na ba moment muso ezaka ya esengo te, ezaka moment oyo tokoki koseka te. Ils arrivent dans notre vie et yaka na bomoi na biso tango mususu, moment na oza na kanda, moment na oza na frustration na motema na yo. Parfois ozo traverser ba situation oyo etali ke ozomona pena ke eza na solution te. Eza la citation ya malade, eza la citation ya ndenge na ndenge ya crise le tozo vivre économique. Combien tozali kolanda na ba télévision, ba misusu bazui malade, ba misusu azaki na télétravail, mutu etikali bien te, c'est-à-dire toleka ba citation ya ba citation. Mais na chaque citation na bon moina biso to bosana te. Nous avons besoin de courir immédiatement dans sa présence. Tozana privilège wana. C'est-à-dire qu'aucun moko na présence en Nzambe pe ko senga ye esembo na ye Nzambe et ya ko vanda na bomo ina biso. Amen. Mwana na Nzambe chaque fois souci za na bomo ina yo. Ko bosana teke ozana oyo apesa ka esembo Nzambe. Bandeko na ngai awa Néhémie na Esdras ba édifier peuple balobi ke esemo na biso ya lelo eza esemo moko différent tolia tomela pona nini po ete esemo wite pa ya Nzambe eyaka pamba te eye po ete pesa biso makasi alobi ke esemo ya Nzambe ezali makasi na bino mutu nyonso ya vandi na esemo ya Nzambe na motema. Alléluia. Ezalaka esemo oyo epesaka makasi. Na kantsaba o bazana expérience, quand tu es fatigué, quand tu te sens pas bien, c'est le moment de te lever et de commencer à adorer Dieu. Quand tu mets des chansons d'adoration et que tu continues à adorer, sachez que Dieu va envoyer son esprit. Esprit Nzambe koye koleto mbala moko o comprendre tozui makasi. Tolana ba témoignage ya bato ebele. Pardon. Ya ba ndimi ebele mususu acha mabolongo na se poeta sambela 5 minutes. Mais ese Nzambe ememi ya prier 1 heure de temps. Alléluia. Parce que ça plonge qui na prière koluka longi na Nzambe ya fukami na mawa. Mais mawa wana na sa motema na ye est transformé comme yesengo. Yango eloko bana Néhémie amemaki pa bana Israël. Ayepsi bango ke esengo Nzambe yango ezali makasi na biso. Makasi wana ezaleka pona kolia te, mais makasi ya Nzambe ezali makasi oyo eyaka etondaka edebordaka na bomoi na biso. Elakisi ke temu tozaka na mawa tofuka makato sengaka Nzambe atindilaka biso force makasi. Makasi ya molimo mosantu yango eyaka eletaka nzoto na biso temu edeborde ndeko nango kokokata prière te. Oko continuer.
Keba ta mususu ozana ba voisin oyo matoi na bango ezalaka pa epai baloba yango voisin na biso lelo aza na problème ni bazobosana ke ozalaki na mawa na minute na mawa de changer combien esengo mpona nini po ete okotisi présence ya Nzambe na bomoi na yo Néhémie na Esdras bakomprendaki yango balobi na bana Israël ke non buvons manger parce que la joie du Seigneur est pénétrée en nous. Oui, parce que c'est un Nzambe koti kati na yo. Ah, David alobaki abinaki. Pona nini? Et c'est un Nzambe koti ki na vie ya David. David a koka ko résister te en tant que roi. Balobi même moi si na ya kama lobi mukonzo nini abina ka lokola yo. Ndeko na soki et c'est un Nzambe yango pénétrer vie na yo. N'indimité aux à la résistance, même devant tes ennemis. Bah, vous comprendre que Mouto a changé. Mouto a zaïté. Oko diviser oyo zali na yango. Oko pesa yango pa ba o bazali na mawa. Oko pesa yango na ba o bazana posa encouragement. Pour te ba comprendre que oyo komi na yango et comme loko mosusu. Voilà pourquoi conseil à Bible. Dans Psaume 133 balobi nini ke errer des frères de demeurer ensemble. Kokimaka église était. Kokimaka lo sambote. Pour moment oyo zana makasi, peut-être zana posa ya bato ba pole yo. Ba même en adoration na bango. Tango comme même en adoration, on va comprendre peut-être que il y a des moments le bonheur et la grâce et accompagnera biso sans le savoir. Et la grâce et la bonté de l'Éternel débordent dans notre vie. Alléluia. Parce que la joie du Seigneur remplit nos vies. La joie du Seigneur, quand elle remplit en nous, nous acceptons les perspectives de Dieu. C'est-à-dire, ce qui est mon Nzambe et vandinamité manabiso. Tondimaka ba projet ya Nzambe. Amen. Pour la nini, pour être Nzambe à se manifester. Pour la nini Nzambe, moment wana a tie volonté na ye. Et l'exi que tozali kondima ko tambola na ye. Ezala passe, ezala esengo. Olobi que non. Lokola David. Bobi David a comprendre makambo ebele. Alobi que même si la souffrance est là, l'Éternel Dieu est ma haute retraite. L'Éternel est mon abri. C'est-à-dire, et si on a vendu na bomba maka, même ceux qui m'a weleki, même na vendu solitude leki, na moment na bima na solitude, même aux ayomoko, invoquer le nom de l'Éternel, comprendre que et si on a vendu na zanga mokote. Nazana ba ange o wazaka na panzi na nga. Nazana Seigneur wazali kwa nime vi na ngai. Ndeko na ko vanda na mawate. So mon esprit ya mawe koti yo. Kota na adoration ya Nzambe. Luka longi ya Nzambe. Ya lobaki na kotika bino ba orphelin. Na kotika bino moko te laksi que à tout moment le Seigneur viendra pour nous donner la force. La joie du Seigneur est une composante du fruit de l'esprit. Oui, pour la nuit. Pour la nuit, sengo. Et bon, t'as mingi na bon mon émission sur l'esprit et yélubiso. Pour la nuit, et c'est moi zali mbuma. Et mbuma molimo. Et mbuma molimo. Mbuma na molimo tanga yake pa na biso, tanga pesa na biso et sengo. To vanda na communion ya Nzambe. Tant que pesa biso esengo, totambolaka na obéissance ya Nzambe. Tango eyake vanda ke kati na biso. Totambolaka na sincérité, c'est-à-dire totambolaka na vérité. Pointe na yebi oya vandi kati na ngazali kotambola na ngai. Eza mosusu te zali Nzambe. Alors soki Nzambe Moutazali kotambla na vérité. Nebisaki ndeko moko. Nebiseke oyebi mabe na ngai. O peut-être mutako inela ngai parce que moment
nalobaka vérité. Pona nzambo nazana ye nakokosa te. Vaut mieux na yebso vérité que na lingaka yo ou bien na lingaka te. Mais aussitôt que na nzambe oya lobi ke na linga même benemi na ngai. Je t'aime. Amen. Ezali fruit, un fruit solide, la joie. Eza fruit oyo moko eyela biso expulsion na mutema. Oyo biso ki esengweye. Lokola ekotaka na vie ya David. Ate. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, j'ai chanté comme David. Aïe. Quand l'Esprit de Dieu est rempli en moi. Voilà pourquoi Christ avait dit que je ne vous laisserai pas les orphelins. Et ça calendrier autozali ko vivre. Il y a session ezali koya. Après c'est le Pentecôte. Christ a koka kotika biso bongo te. Il fallait esprit na ye et il y a evanda pour être animé vie na biso. Sans quoi ton ozana mawa lokola bapôtre était en Christ akufaki. Bazaki na mawa. Ya muto asala miracle na muto yo asungaka bango moment wana azalaki te. Mais ya lobaki ke nazana bino. C'est sa promesse. Nazana bino. Nakozala bino. Mais à travers le Saint-Esprit. Ndekolanga nzambe balukaka ye. Ko abandonner koluka nzambe te. Oui, nzamba koki koya automatiquement na motema na yo. Mais ce qu'on a connecté na ye. Momo zaka na solitude, je le répète, ozalaka yo moko te. La joie du Seigneur, c'est une force qui nous rend solides. Mutazane se manzambe. Azwaka makasi fazalaka makasi na vie na ye. Pour jamais mutako longolo esengo wana pote wite pai na yote et wite pai na nzambe. Jean 16, 33, Jésus a dit, je vous dis ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Ça, c'est l'homme qui avait passé toute sa vie en vivant la joie du Seigneur. Quand il disait que je ne fais rien sans lui. Sans lui, je ne ferai rien. Mais avec lui, je fais des exploits. Alléluia. Dans notre vie, bandekolanga, tozala na mawate. Totambola na mawate. Toyeba ke vie na biso chrétien mobima. Eza rempli l'esprit et esengo ya Nzambe. Même si tokoki ko sentir moko emprisonné comme apôtre Paul disait, je réjouissez-vous ou réjouissez-vous à chaque moment. Il dit, je le répète, soyez remplis de joie. 1 Thessaloniciens 5, 17. Bozala tango nyonso na esengo. Ndekona tozala tango nyonso na esengo. Mawa ezali ennemi ya Nzambe. Po Nzambe akele biso po eto vivre na esengo. Nzambe akele biso te po eto zala batu na mawa. Po eto kontine ko souffrir te. Talatina ba porte nyonso ekangama na vie na biso. Eko fungama na kombo na Yesu Masiya. To ezali ko fungama na kombo na Yesu Masiya. Oyo nyonso etiaka biso mawa. To let esprit ya Nzambe kati na biso. Na kati ya ndako adoré. Ozana prison adoré. Lokola Paul na Silas. Ozana prison zala na attitude de prière. Lokola Pierre azalaki. A se communiquer na église. Pierre abimaki. Et loko mosusu ekoki ko changer vie na yo ezate. Tamoza le sengo ya Nzambe na bomo ina yo. Et sengo wana ça la différence que la joie que tu portes, ce n'est pas la joie de ce monde. Que la joie que tu portes,
Ce n'est pas la joie qui vient des hommes. On comprend le col de Néhémie Esdras. Et c'est mon abango, et même qui bango la dimension ni. Et c'est mon abango, et même qui bango la dimension, il y a victoire. Vous comprenez que aux allez moment de vivre victoire. Nous traversons le moment de vivre la victoire de Dieu. Que Dieu soit votre Seigneur, qu'il soit notre Seigneur, que la joie du Seigneur soit ta force, la joie du Seigneur soit ma force, la joie du Seigneur soit notre force. Que Dieu vous bénisse. Notre Dieu, merci pour ta grandeur. Merci pour la paix que tu continues, Seigneur, à porter dans notre vie. Et la joie que tu continues à nous donner. Nous glorifions ton nom, car tu es le Seigneur. Nous t'élèvons, car tu es le Dieu qui est assis au trône des trônes. Continue, Seigneur, à guider notre pas. Continue, Seigneur, à nous donner ta joie. Et Seigneur, nous continuerons louer et glorifier chaque jour ton nom, car tu es notre Dieu. À toi, notre Dieu, soit la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Tiganzamba batela bino na bandeko na biso tozalia wa Nzambe atambola na biso apesa biso pokwa kitoko. Amen.